www.potonapoto. Ça dit que toi, na poto, ton outil à la raca, na poto, avec l'amine d'onfou. Babi, moto et pila. Moto et pila, na poto, na poto. Kembo, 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 allegé, moyo lili. Kembo, yo mama. Alege moyolele, tomine la gangolo na hosana, kembo, alege moyolele, poto na hosana, kembo, alege moyolele. La salle Lovelies vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovelies sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovelies, l'excellence à votre service. Tozo mwana na mawanyoso onazo ebisa bino bana www poto na poto obolanda biso monde entier donc bo moninga na bilama mwindu bo kamwate bo setone te poto za vraiment na day national tozo na mawa ya ko ebisa bino liwa ya président opposant numéro 1 ya mboka na biso président Etienne Tshisekedi o atika ki molimo azongi se par kolonzambe depuis lobby na 17h na mboka Bruxelles nde ka bozo mona qui mobimeza vraiment ndey batu nyoso misusu ba bimite pona mawawana nyoso ba combattant bazole la partout na Kinshasa na monde entier bazole la pona président na biso azongi simolimo pa kolonzambe quand ango site na biso poto na poto to tamboli Kinshasa mobimba loko tambola poto yoka peuple congolais lobinini yem talela na peuple congolais yem talinga po population congolaise ezala bien yone to zo tambola to yoka no ba vie ya batu totamoli ba commune belé to kotina lemba matete to yiba vraiment ba baoloba nini annonce na matoi na bango les recommandations ki ndenge nini premièrement ngale recommande na bio zama sur Facebook et bon ba ndeko mususu baloba keza nini hein poisson d'avril ou comment donc to yebite on to tambola po ba yeba vraiment ba loba sangongo ela ki bango ndenge nini na matoi yango ne to pousani pa ya mwana mboka ndeko na biso bonjour mon papa. Bonjour maman Arlette. Na monyo kaka na mawa na veste ya mwindu vraiment yibisangelo oni ngozole kana kati mboka na biso. Mobito za na sango moko ya mawa na mboka na biso. Merci mwana mboka Arlette ndengo pesinga d'abord opportunité ya kotalisa mawa oyo bandeko bazola na biso partout. Bazo mona expression faciale na ngai eza ya mawa, eza ya pasi kasi eza ya découragement te. Ngai komo na ngai mwana mboka Albert Papinga Ndundu nazali moko ya bana ya mwana mboka Vital Kamerhe na kati ya parti ya INC ya liboso na kombo ya président national na biso honorable Vital Kamerhe bande konyo sur la grande famille ya INC mobimba partout na monde entier tu présenter ba condoléances na biso na famille biologique ya papa na biso président national ya IDPS Etienne Tshisekedi wa Mulumba pe na famille politique nembo ya IDPS kasi au nom ya grande famille ya INC na kombo ya président national so Vital Kamerhe tu présenter ba condoléances metolobi circonstance ya liwa ya papa et lembisi biso te et pesi biso makasi to continuer lutte parce que yazali symbole ya lutte ya démocratie na mboka na biso et pesi biso makasi to continuer lutte. Tout ce qui peut être un rassemblement, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit la preuve y a responsabilité et maturité parce que le peuple a dit que nous avons dit que nous avons dit que
bakorola le 31 tisikoyo nanu to sisi ba arrangement particulier te vraiment liwa oyo elembisa biso te ya solo to za na pa to za na mawa kasi et puis ça so makasi esika ya kozala amona ke non musala oyo etumbo ya bandaki biso to sukisi yango to komi na suka to sa ba election to pesi peuple eloko alingaki to restaurer démocratie et puis alternance nenge batino so baza kozela vraiment bande ko na biso ya IDPS bande ko na biso ya rassemblement ba kulutu ba leki na ba yaya na bana ba mama ba papa papa Tshisekedi azala symbole azale lembo oyo kango nyoso to ko vivre bonheur to ko vivre na paix to ebrake ye abanda ki edifice wana yende asala ki fondation wana yango wana ezala esengote pona bato bana oki bato sepela bato mali peuple congolais mususu pe ba sepelu par rapport ndenge papa na biso Etienne Tshisekedi akufi biso atu mususu toza ma maison na quelques uns pe bazana esengote na mwana mboka alete liwe ya mutu basela ngo fetite moto azo sepela na liwe ya papa Tshisekedi aza congolais te aza étranger aza moyini ya peuple congolais aza moto alingi congo na biso ekufa moto moko ko se prendre liwa papa Tshisekedi. Wabi ba ba kufi ebele na mboka oliko na yeye pe fa kufa c'est normal. Non liwa ezalaka ezali mabongisi ya Nzambe. Moto moko akufa pona papa Tshisekedi azati. Omoni lutte esenga ka makambu ebele. Papa Tshisekedi alakisi biso nzela. Alakisi biso nzela o tolena ki donc politique esenga ka bongo. Tukokondi maliwa te mekolo baki batu ba kufi ebele pona yeye fa kufa eza malamu te. A mérité ko kufa na moment o te parce que population congolaise peuple congolais na posa na ya mérité ko kufa te lokole zali destin volontaire ensemble on n'en peut rien kasi biso to tikali biso solisanga IDPS rassemblement INC opposition biso so signaki accord le 18 octobre biso nyonso to sangana to sangisa makasi mayele pour kongona biso kende liboso eloko na kokolo bande yango. Merci ndeko. Ah merci beaucoup mon amour. Bonsoir maman. Bonsoir maman to na mawa na mboka na biso pona liwa ya papa na biso mo atiki biso mama liloba nini sango na le reya ke pano e komela ki ondenge eh mama nde ko ka mwati muto akena e bien akenda kazonga bon to ka mwaka o akufi asala ki crise cardiaque e le ke li biso crise ango ka mbala mo bo li boso akenda banda ka la crise ango asala ate etanga mayi ka ka sala ngosi ko ba bomi eh mama e pour d'interrogation nzambe kaka yebi to so yebate liwa yo zana mawa po batu suba na songa ndenga kufi yo zana mawa to zana ese ba sepela na liwa mutu te ba sepela na liwa mutu te eza pasi kota la tata o yazo bundela mboka na biso akende ka bo esa biso pasi. Merci maman. Merci. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Papa to na day national a na banzo yebi mutu ni o atiki biso na mboka o na zo yeba papa nene peza to bungisi na kata Kongo sangongo ile kiondenge nini papa tokanga ka na tongo me biso nyo peza na mawa ko sakana te penza mawa makasi to zana ngola kata Kongo combattant papa combattant munene ki sekeli donc leader ya kata Kongo do to na mawa makasi sikolo ko akufi seke kombe sili bonzamba ko songa biso po ba ninga pe o batikali bazali na suki kawana mama. Merci papa. Bonsoir papa. Bonsoir papa. Tozana mawa moko na mboka na biso oyo yebiza nini vraiment yebisa biso pour na makambo liwa ya pa president biso Tshisekedi oza combattant numéro 1 ya mboka en tout cas tozana mouvement pour na day national ya monsieur Tshisekedi vraiment na regreté pour mutano combattre pour mutano bunda pour na mboka na biso akey na bitena no so bunda ya biso eke nde to tikali awa ba onyoso ba za miibia mbongo ngana evite na obunda biso o a obunda biso na ke ya kufi en tout cas na avma na regret makas na sepe la ngote na dave maya ako kufa ka bongo ta ko tika biso ka bongo te na sepe li vmate pona regreter siri yango vraiment. Merci papa. Bonsoir maman. Bonsoir. Maman, tu sais na mawa munene ya président moko ya mboka na biso atika za donc président ya opposant numéro 1 ya mboka. O sangone komela ki onde na mato tant que maman combattante mboka. Pona ngai na zalaki ya kolala er maman autant ça y ko annoncer ka ke papa Tshisekedi ya kufi. Na sutuka ki mbala moko vraiment cela ki nga passe. Po moniere ne tombera jamais. Ye to zo benga za Moïse. Ye a tracé biso nzela to landa. Mais to bi ke na sima.
toyebi ke ndenga za wana mtu msusu akotelema pe wako sala nyoso lokola ye akozala epesa biso pasi to sengi na mbakonzi amboka o to no record wana to lela ye dans le calme des ordres zalaté vraiment to rendre bon hommage na ndenge sengeli aza papa o ala ki biso pe belé toyebi ke na sima na ya balamu pe zalaki même rien ma bepe zalaki to bosa na ngote to sala o union sa malama la ki to sala pour école la biso to bunda pe to longa nzambe asunga biso. Merci maman. Bonsoir maman. Bonsoir mwana ngai. Maman toza na mawa moko na kati ya mboka na ni penzo wa kufi ya tiki biso depuis hier na Brussels maman. Sangone komela ki ondenge ni na matoi. Sango ya ski sekedi ya papa na biso ki sekedi et pe singa mawa makasi. Tango na yoki ango et monsieur sala ki ngai. Pona nini leader ya kati ya mboka. Aza leader na kati ya mboka. Poto bungisi mamutu ya mutu ya mayele poto moni to kozwa susu mutu ndenge wana te. Liwane pesi biso pasi mingi. Tala moki ndenge vandi kimia. Poto bungisi hi mokonji munene ataku ta asa al kotile mokonji tala sa bunda liba na RDC. Mais babi bat ba kufa ke bele na makambo ba le 19 et 19 pona yo onde pe fo kufa. Jamais. Ba lo bana ba tu o ba kufa ki wana le 19 ba kufi po le kolo. Ba le biso kufa po le kolo. Yi pa kufi po le kolo. Yi pa kufi po na. To yebite soki age po tala kaka age na yepe pousani hein le babia kufi po na match a leopard et le noir dimanche jamais wala makanisi na bango ya ya batamboka po na ngai nazana na age o yanga nazana ngo na age pe papa ki serait nazana ngo akufi na 84 ans c'est normal c'est normal po na ngai na sepe na age wana akufi na yena sembo di boso na nzambe www.potonapoto www.potonapoto